Anjola Pino Ede Mokonda Chatoba Mama Mtate Opesa Rikimbote Ayaya Yoka Lisboy original Bagole Latin Yoka ingénieur Vidala Miata Misa Oh ya nan C'est un téléphone téléphone was téléphone téléphone ouais yo OK il y a un appel OK un appel ben neni moi si ma téléphone tout téléphone sonné oh ça est l'année on a 500 années et ça téléphone on a te parler et ça téléphone oui ndako fa yo mona ngoto so mona téléphone oui téléphone c'est très important pour nous ah bon famille na benga ngai wana pour na ni zo comprendre on m'a dit que ça na sani ozo mona na sali ni hein ngasi na sima téléphone ah là c'est mon téléphone appelez koti awa yo boy na télé yango ba mi téléphone na lobby yo ba peine na yo nga jouer ce ko biloko mapa ko na mami na jouer c'est que yo mto so jouer c'est que yo mto jouer ba busoba awa pour ceux qui mto raisonner na mabe eza yo mto jouer busoba pourquoi mabe mabe c'est koti na ndako na mapa na biloko ko ko na pa na yo na biloko boye o me loko sali ya lolo yo mto na ko sa mabe awati ngana ko si mabe na ndako ngai mais oui na ko mini mabe ko bêtise eza bêtise maman nanga yo konfinga maman nanga soki karabo soki karane na finga maman te na za ko te ko dossier musu te o mele ko sali ba parents na yo lobby deko mama 2-3 jours te lobby na mona bon to sala na yebi amote na yebi nyonso ni na mongo na mona ka ba mona ka o mele ko sala wana eza ko ka mpuko te biloko na kata mo ko na ka te mpuka ko lia ngani na samu kolonda kutenga ne puku na yeko yiba ozo yiba na nyonso nga sambo sa ba téléphone ote mais papa na ba ko basani est-ce que baba na nefo nga na pesi yo na moko nga na zangi vraiment na moko wana na mo go train nga bo nzambe na kona ni no na nef yo pesa no na nef yo pesa no na nef mukoni yo vraiment na ndako yo nene ba plafond ba dini wazo yo ka nyos ba minda ba télévision mettre peso yo ka ba oreiller peso yo no fika na nef yo pesa ça c'est pour carton faut que tout baki c'est que tout on a portugais mais il faut aller nous fait OK ba téléphone moi c'est ma téléphone yo olo ba pena o pet ça ba parler pas parler en basani toi qui poutare ya pura sia meto ya wote polala usalani eloko bakana aso ya oya na batenda nanga pensa sukisengi no baba baposto kanyango naza penda bongo mamba poso seke musala bona po musala moko ya pamba te po pakse na ye kuna zaki mo libanda mboka me koya nanga na ye namoni musala po ekomi kaka na moni surtout kaka cosmétologue mais biso ntango tobandaki mosala oyo yoyebi docteur basiri wana bazalaki te ntango tobandi miso bato bazalaki te donc toale soki 4 heures mais lelo tomoi mosala po mais lobi ese eloko te ezaka makambo mais oyo biso tobeta sete oyo amoni déjà mpo na ye enzuluki ebebi akomi na babuton baride cancer de pont tampon azane na société alanda docteur umu toza na lemba na terminus mais polo boye wana na 820 omona pena biso toza wana tokoyamba yo wana kana yo oh problème ya libumu cité mais omoni ki basolo obésité bato balobela yango te po baza bato oyo bazogangakanga mingi awa baza limité c'est ça ozomona sikoyo bato oyo baza na bamayele mingi bango bato bazotyaka te ok soki otali bamasolo place ebandaki bamasolo wana nyonso bobésité batache nuda bamauvaise leme oyebiki biso oza baspécialiste nango na nerriel cosmétique wana mpona na nerriel cosmétique wana so bato baye na lemba wana na terminus ya lemba ozwi kaka bisi nyonso na terminus ya lemba okiti na terminus ya lemba na bisi na re ya Sainte Thérèse wana re ya Kingasani Sainte Thérèse Pascal Liberté o bandali okita na lemba kaka toza wana na Nerrial cosmétique babi na avenue Epolo numéro 28 mais bana kini bo se tromper te mama kelele wana tozoka docteur nautaki boye tala nde basali ngai
docteur na uti betande basangi tozo yamba bakala bango wana oni bato tu bazo ganga wana ko bazo chama kiela mike wana toyebani pe bayebi biso ko biso do changer masolo biso changer masolo biso beta ba biloko naturel yango monique likili ko to moni ba na kini baleli trop yango monique oya docteur kumaye toina fox mususu yango nazo pesa pene formation directe po aza na problème na pona ye tel que nduta cancer tampon embrouillé atepatepate abanga te toza na seule adresse na epolo na lemba terminus 820 boya wana to soki calcul fo benga obengi docteur na numéro 084 21 22 461 obengi docteur okoya tokotalela mpo wana tokoyeba tokoconstruire mama ata na problème asuki nekomi rebelle suki ekola cheveux rebelle kobanga te yaka toza na baproduit oyo ekokotisa suki wana problème ke ono ta eza bien te soki oye na cabinet tokolandela otai wana tokopesa ya mado moko mpena original ta acoustique mais babi bana lemba baza kosepela bacongolais baza kosepela mpo bayebi bino babiloko ya banaturel c'est ça donc kuna oyo imoraide ebeti yo ndenge nini tozotraite oyo liboko ebukani tozozongisa oyo liboko ebukani oyo lokolo ebukani ndenge nini tozozongisa yango oyo monoko nsudi yo olati kitoko mais place ozoloba ozodégage bato bazokoko kosentir te yaka wana na Neriel cosmétique okozwa soin ya malonga o nzoto osola mapeka mama olata kitoko mais ozoswane te tala elongi ndenge ekomi yo likolo oke kuna ozongi kuna tozoyamba baka na bango ebele omoni bato tu batiaka na makele omoni bamakelele oyo basalaka wana baka na bango bayaka mpa na biso ote docteur tala o docteur buyo tala mamu nasali boye o docteur kumule pa etala nakendaki mpa songolo pakala basa baventrier bazolia mbongo pamba alors bana kini mbongo eza pasi kobatela mbongo yo moto pakolaka mafuta air nyonso po oyo doctologue bandolandela yo baoyebisa yo mafuta kopakola yango na ta nini bamoni wana baza etusi wabi mais docteur bri moto mona ko pena masano mais c'est normal masano toyekola yango te parce que nzambe apesa biso ngo belika bope to multiplier yango mais ezala ba misala to oyo totangeli na banchiki tangeli ba mitiki totangi po to bongisaka yo kako za Calix okozilongi fo sala ka entretien pakoli ata ko mutu kaso etamboli fo basala entretien même chose ne longi tango pakoli bipakola fo sala ka entretien kuna boya tozosala ba soin de visage tozosala nyonso oyo esali makambo ya soin ya peau oyo traité maladie ebele oya wana bobengi na numéro wana oyo batie na bafiche okozwa ba beauté ya malonga bon moi neti docteur Kumu boye na loba mingi te parce que dans visage na nga ezoloba oyo nyonso tayebi musala déjà na 14 ans d'expérience ya musala oyo ya beauté ya peau pe ba docteur nyonso baganga na bakongo na Congo awa bayebi docteur Kumu yango na loba mingi te na lobi kaka biso abenga numéro ayaka na lemba akuta na biso ka nyonso za nango oyo etali kaka beauté makambo ya peau santé boya bozala jamais déçu ata tampo amwe beti ndenge nini ata vestile beti ndenge nini yaka mama ekosila na 3 jours Bueno, este okumika ba kimia ndio mteka ba manga lezi na ndio naona ba bololo sunga usanga ndipo na mwa bino na ndio mama na ngai ndio yendo uzala na kimia kibu zizo nsanga pekinya ndio misana kukusanga bisengo yenu sio ko kimia ndio bisengo ndio kaboni bisengo koto mususu bama wa koto mususu donc biso na yuko ala ba dynamique yeah on dit la zappe non ça m'a beaucoup mal parce que non il va te siko yo no poso no ndeni nanda amanda ko mutu na bimite na so kende kuna mutu mutu ngo te ba bagisele sur 2 semaines
On a petit bâtiment, on a déjà c'est trop. Maman on a bengé le tout avant un point mon de bar tennis. Ezaki. Nazana kista. Ita makambu. Makambu ita oyebisa ngai likambo koma. Oui, aux amants, quelques amants. Biso moza na retard ya nini ya mbongo yo koma retard mbongo eza donc eza malamu ni bando kokutana nana zi bon eza mabe te ngi na zemi eza mabe te oza mama ya ndako eza mabe te ozala na ndako eza mabe te nazala na ndako mokolo nango kasi yo te mokili nana otyo ozobulena oteki eza mambasoni eta yo moko zemi oyo banongo mpele avec appétit o zemi soki oza na zemi na ezela nano zela na okata nanu oyo baloba trop nalobi ezela na okufa na okimia boni boyeko okoexplike nani oloba mpe naa na ndako mokolo zemi azali okobima oyebi te atobengi bato nyonso bato nini nga na otenga yo ndoko oza wa minere yo oza minere mais soki oza na zemi eza na kolo nango to ozala chasse to nini obima na mwasi te to oyebi te ke oni to oza bongo oa mokolo soki owa na zemi eza na kolo kolo nango nani kasi yo mpona bima na yo ozalaka na ndako moko boye zemi alokoki opesa yango moto mosusu ezala ndeti yo ya charge nango olalaka na ye mama wana na eloko zemi yango ekoti nno na nzela nini osala makambo mosu ntango oloba yebaka moto otension ezali olobaka makambo moto oyo nasali na mwa je moko bootala nayebisaki oki natika mwana na brazzaville otika mwana na brazzaville moninga nde naza boye nanga pota te oyebi yango très bien mpo oyo ngosesanga na ngosesanga comédie moko boye ngosesanga alors tant que nga nazoexplike oyo eza réalité oyo ngomemanga na comédie c'est quoi to tobanda obima no tokota bahotel ozosatisfaire nga na babesoin nyonso ntina ndako nanga kuti na parvena kobomba yo oyebi yango te na yo olinga endenge wana yo ndobandolmeka fiso oboyaki onga bandako boya bo bando ya pwani yo moto banoboya ntango nga na banobenga ofale poya fala olobaki en tout cas oyo deja tokoyaki ya liboso ya mibale en tout cas na oya lisu te loko bandako oya osepelaki nango tu as aussi accepté de prendre l'argent ya ndako garantie ya ndako mpo kende koluka ndako seko olingaki nga ozalaki sur mpo oacceptaki lolongo banosanga comédie nde olongo osanga bakuzo basita te mwasa bato na bamo nayongi ngo olobi namoni mpe nde osilibi mais ozala na raison ozala mpe na toa kotango te na obanda nde sikoyo tala asili moye mpe ezali basalaka na bango allez trop vite tolongola yango kasi te tolongola yango po esala indicité comme ça biso tocontinue makambo na biso po tobimi awa na des autres awa moteke nga ozanga kimia oyo ntango ozopropose nga kolongola seni oyeba riske ne ezala na kolongola seni yo moto opesanga mbongo na kolongola seni nga nasalaka tu monde tinga na olongola te nga nayebi so boye naza na besoin mwana na olongola zemi te omata okita na olongola te esa mabe te nayebi soki nakolongola te esala mabe te osala mabe te nakolongola te nakomosala te sikoyo esa no 500 francs nasoma mabele nga mpe na ntambo nango Nganebu yobo avida TV ya leblanc yoko mosalanga santima nini ozwaka te epananga posiso nino sengaka nga na boyaka igenga wa makaya ye bolingwango ekomi lokola nitendo ye bolingwango ekomi lokola nitendo yo soki nga suka lokomisinga bololo papa Patrick Mbele Mobutu pourquoi yo préféré yo kendo tikanga président Leblanc Mangwaye like pafera Patrick Mobutu na
maman. S'il te plaît, maman, pardon, si l'éducation. Zama laisse maman, tout ça se passe. Ce que c'est encore de temps quand tu as côté, non côté sur l'aise. Là, le but de côté, pardon. Pardon, pendant qu'on a dégagement, si l'éducation, là, tout ce monde qui est là, non, moi, ils sont pardon, pendant maman. Donc, si on a mon yoga, en tout cas, pour ça, c'est une musique à tout maman. En tout cas, on a fait pas, on a fait un défaut. On pense que ma qui là. Si tu peux n'avoir pas non combo na Serre Diama, oui. Comme on a beauté, balani les morts. Serre Diama, nyama au final, toi t'es. La bimé la porte on a kangabo na attirer attention de mon en tout cas on se passe dans ma casse. Il s'en va la montagne en jour en tout cas ça va genre. Donc nous sommes des mécaniciens là, nous sommes chauffeurs, nous sommes pas nous matons qui. Tu as dit pour tout jamais la groupe de ça. Ça va? Nayoki. Merci. Oh non. Pour ça les amis pour moi nayoki prière. Maman, yaya, ok, prière le but, quand on dit que ma cour bien, tu n'as pas de ça, ah maman, pour pas comme tout que c'est belé là, chaque jour na jour na za mutu ka, oh ça c'est mutu ka lele. Elle question de compagnie, que la tirée, tu n'as pas de business, mais na za na pour ça za na numéro na la contact na. C'est pas non ma casse. Que tu connais l'église wana mutu, na so pour dire que tu n'as pas de maman. Bali ka ça pour pas na ko mutu. Na ko moni Dubai, Chine, donc Europe, nous sommes. Oh non non. Merci pour y avoir mon idée, nous sommes dans le bâtiment, soit poussé de tenir. On a posé un changement qui n'a pas. Il y a un problème technique. Quand changer fin d'année, il y a un problème. Oui. Mais est-ce qu'on quand on a mon ingénieur CPL n'a pas mal. Pour mes amis, mais tout à tous les temps. La CPL n'a mon voiture, n'a mon. Pensez pas aux autres, on a bâti des lignes. Merci na olobi mais au moins que tu te zela o ya nzambe wana oko perdre lupemba na yo maman hein et plus c'est tombé journée mozo que l'église maman boso nzambe biso ke yo apona za nyonso ba mituka maramutu papa na boyo ki ngako tu pe na se hein ndengo sa na nini ba bien na yo o associer ngo na nzambe ezalaka bien makasi tokobanda mpe obandi mpe kosambela mpe mpa na biso kende mpe priere oyoka mpe liloba nzambe esalaka mpe bien na boyi te donc continue comme maman nazoyoka yo naobenga nde bato mo batindenga bacontener bato mo batinde bacontener mo babiloko me s'il te plaît olobi ekomi combien pourquoi 6 conteneurs ezalaki 8 conteneurs moko mibale sikoyo nana oya nango oh di bon ça va na okuta na osisi wana mais de wana olandela yango en plus conteneur ngana otia mutemo eza bakosimo basika wana eza bakombo wana poto otakumi de pas charge batinde mo babilo nemo wana bazana respecte silo moyo mbongo nyonso si natindi yaya na mito kuna aza befana oyoka te vol moya Chine oh di merci maman nasi donc poto ko to sono bien à l'aise na mitu moza passer ma église ngape bato ba benga fona que de donner ba biloko wana pardon so ça bon na ko pesa na numéro na yo ngare tamo bien proposer avec ba poto sono à l'aise Obisser Diama merci Serre Diama tout cas ça peut na numéro bien o le ka pour ne ça bon na ko na course mon na bi mana ke pas Laetitia Aqua donc au sentir na fille mo boy donc faut mon écoute et singa gade wajinga me pe banoti chimi bona mona mama tenga bito mona mama pona tozo mama déception ya makasi bani donc numéro pena bien ça diamant on benga pena sur et c'est pas ça bien so ça écoute ko ke zo Laetitia Aqua te mena ngana compagnie au tin église na ke zo Laetitia Aqua ke zo to ke na mama va faire c'est bien Nikoloza na tambenga pour notre prière. Et maman pesa ngam ko mo ya de nga ko za te. Yo benga ngaka. C'est diamant. Na so benga. Dambaki la faute. Oh makambwa. Ah aussi ça vous au pote. Oui. Papa Zate maman d'Azali. Frère, ah oui, vous savez maman bien. Pour calmer le temps la vie seule. Makamble belé. Ça te va dans la place mon côté. C'est bon quand c'est de maman. Benga maman. Tout le monde est amonio ça va.
Maman. Papa yaki kala? Anakumila sikoyo. Ndabe kuna zaina musala ngana kusala. Tebi loko na moto. Boni kuna ndakukasa. Moi bien maman. Moi kaka. Moi ndenge lisusu nini? Ye nika sugi na yero, ye nika batanisa so yero amuna nya waseke. Moi kimela te. Moyebisa ngai te. Ono ngo vandi na motema siko epanteni lisusu ndenge lobi moi kimi ezate motema beti likambo eza nini? Likambo pende aka visa te mais lo na eleka ndie concernant ya moi sina ngala bamba. Ndako vraiment disons tout ça bien to vandi mais kimi ande ezate. Comme il n'a pas de dérangement, nous avons veut dire mal à l'aise. Nabima, peut-être que tu vas pas te téléphone et bien ok, que ça m'a campé, mais tu n'as pas bon. Mais nous avons bima boya, quand on a bilamba, menace, c'est plus comme vous boyez. Maman, on veut comprendre l'été. On va peine à ça, maman. Et si boya déjà n'a pas servi nos conseils, quand on va la bamba na yo, si na teya. Mais nazali kamba olobate po papa pe azate litoi eyoka monoko moko te lokola yo ye olobi na yoki ye pe la bamba soka ye na yoki bokende bobongisa bisike ezala mabe ngana oya kuna na ndako soki lelo na yete ata sima lobi na oya na vanisa bino na yeba bino mibale bozo wela nini pona koki koyoka ka yo lobi te ye pe malamu aloba bovanda na te ngala za mama na kobongisa bisike za kobeba na kobongisa papa Maman, et dans la masuro mususu ngana ko betola ngote esenga ki yende bovandi vraiment oyo ko ngomi nyimbe pa na ye moko sima yo ko yeba vraiment faut tes apanani parce que donc na zoma eloko ko lobate awaya ki awa avant-hier asaki je parce que je nous bezala ki lekela ki awa mais na yebite beaucoup tanaki bo solo laki na yebi pété mais ngana yebi kayaki je nous ba lekela ki awa avant-hier asaki awa te papa ayaki ya solo ndeko no mbala yebisaki ngai na yebi papa na kobongisa bobalani na bujene nzambe akosunga bino omonye paza na mwana muke poza mwana muke eza kaka bazuwa nde ezosala bino makambo nyonso tu ezalaka ne bandeli mpe ezalaka na suka oyoki mwana nga mobali nyonso papa yo oza lokola bana oyo bana Israel oyo bautaki na Egypte ntango babimi bakomi na Israel nzambe ayebe to kopambola bango bino mpe bozaka ndenge wana likambo nyonso eza na ebandeli mpe kosuka mokolo nzambe akopesa bino boyebi te ebongo ndeko na Antonio azawa Maman, Antonio qui m'a ramené la musique. Et au bout de la on va répéter la bonne coca qui casse la bingue la téléphone. La bingue la téléphone. En tout cas, Antonio pensa, Antonio. Attends que tu vas kenda ka ba répétition la ye. Après ça comme on anda coûter moi non. Maman na mbali de pas la bongo. On pensa pe bongo te leki. Maman, ndenge nazo yebisa yo faut ko vanza ka pamba pena o pese moi conseil parce que na lingi kimeza na ndako. Nakozanga vraiment tozala na kimia nde eza nécessaire moni ata mosonga sina linga ye sina pone ye sina bala ye nana sho mosusu te aza na kimia na yo te nakobenga na yaya na mama kulutu na ye landu menga ntiala bakopesa ye su conseil mpo landu nakoteya ateya kasalaka liseki te nakobenga ye bakopesa ye conseil makambo oyo nyonso esila nango kobanga na yo te papa zala kimia biso bakongo balobaka noa masama kiosu kubula mbundu wili oyebi leyo bokoti retard keba ozonyata bosesi na ngai oyo eza eloko na ngai epesela nga mbongo yo oyeba osu valeur eloko te tika biso koyaya elamba moti yango makolo te elamba epesa nga mbongo yango nakasango loki naka mokuti okotala mpe su na basi ata koteli nini yango oyo eza loki te oyo eza loki mamboloka yango eloko ezopesa nga mbongo mpo yoyebi no valeur elamba yo benga oyo loki selo meti ndenge mivanda obenga oloki eloko epesa biso mbongo leloko esali epesi yo makambo obenga oloki yebaki eza loki so nayebaki eza elamba na ngai na nyata te elamba moto okotiaka mabele boye nakambo epena ti ndenge ozongeli biso su na basi okomprendre déjà yaya ndenge eza na bakima basi mpe ya plus alobaki aye basi babulo oyo akosala yango su te mikolo eloko nga na kambo yango wana mpongo nayebi ke everdad ye bulo abwaka yango ya komani papa ngai na ntaba akoma olia misuni akomele kotambola likolo ya cheval toyebi te nini ezongisi esu na base peut-être y a quelque chose qui ne va pas bien nde omona azongeli biso mais nayebisaki ye ke soki bitabe ezalaka koni enjour ya oyotolango nayebi
te nalobi te ke onga na babi te ke ona kima base nakoma nini bamamaka ebele nalobi mpe te ke nazongi base po eza base ele nyonso nakozala na posa naza na base nakoya na base ya kande mwasi wana langwisa wapi na yo oza su na posa oya na base mais sikoyo toza wapi koyela biso baignorance te mais sikoyo toza wapi koyela biso na baignorance te koya te kapoti de so bana mai bakoma ndenge nini ocomprendre fo même kobenga ku tobengaka te yo mwasi alangwisa mpe apesi mwasi na babisa okaza mwasi bato ozwa problème aokimi biso ale problème eya mpe ekima biso mwasi mwasi azalaka nga nakokima base te base na oyango aire nyonso nalingi ndeti sikoyo naye base estce nga naza na problème nabia yoka nde peti wana langwisa yo base ekoma elengi okoma mona base kele tika biso kaka toliaka bambongo na so mpasi nayebaka ke boulot tosalaka eza na valeur na bato baocomprendre mosala na ye soki ocomprendre yango te tani yango soki osala échappatoire to banoperde baréalité ebele yo oyebi ndenge otambolaka apa jonas apesaki yo conseil amede sango apesaki yo conseil oyokaki te osalaki noto osila na kutu na bato tout même na quartier kutu na te tiombona yo kutu ekomeli okaka soit tintin mais toyebi te réalité ya vie yo moko oyebi ndenge otambolaka na cheval na yo ndenge okoma orine na kinkoli na nganda sese olia bantaba olia bamaboke epachi mais fungola biso vérité po même figure na yo vraiment eza gentité jonas kindembe papa na shilo mais wana aza vie na nga apesaka nga baconseil mpe tika momi wana aza ya bato mais peti wana nayebisa bino boye peti wana aza na makambo nini balar na yo aza na moto makambo peti azala na makambo ezala makambo ya mobali na ye kokata te makambo ya mobali na ye ekoma ya yo bambonga mobali ne banini yango olandela ya odaye peti aza makambo ya makambo ya mobali na ye peti aza na zemi là-bas au petit moment bien na zemi mais c'est grave voilà omoni sikoyo tende makambo ebandi ela ali danga baluinga zemi ela baluinga zemi taya azoyeba nde to comprendre te yaya zemi sikoyo bosani ke leo bandolanda na ya peti ozo yaya tala eza baproblème komona omamba papamba te mwasa bato otie zemi faut comprendre aza mwasi abata aza na mobali na ye na ndako mboyo nani yoza nani amoleki nzela tokangi yo omoni makambo blesi yawa ayebisanga wa bamaison apesi blesi mbongo so ayebisanga mpena ke motu na bino wana un jour eyindele mpo bamonaka na sapapamba na bisu mais nalobi ye alala na mobali na ndako sikoyo zemi sikoyo nga lazwa sikoyo mobali akobima nani mpo mobali te nabima lembe ye sikoyo ntango banda ozwa mona babebi ke mobali ya bato azali na ndako peti fe longwa peti azokima nayebi te ayolandanga nini azanga ndekutanga binomi na base malembo mo elokongo bakanga banani pesi sikoyo ser na raison micheline zangarako ayebise ngai masa nano ovanda ne fo ozala souple po bino baya bajara masa moko osimbisa bato batushi omona yango sa déjà fo ozala souple ocomprendre moi vraiment ser wivini kiova ayebisaki ngai everdad namonaka mwa mobali wana présence physique na ye eza présence moko boye ya bamoure mpe ata moto ase na se makasi azolanda kaka tobota me nga peti oza na mobali na ndako me peti yango azolinga kaka tobota me nga na babi me yo nga na yo so ozemi revise awa yo oza na mobali no na ndako na expliquer baserge wete ndenge nini bamaréchal matetaka na expliquer bangoalala na mobali na ndako sikoyo zemi sikoyo asekenda na babi esimba te po tosalaka le tuti moye longwa ela malembe omoni makambo okoya yango omonaka moto abete nango boloko ocomprendre ya tosala bolo na biso bapasi opoti un jour omona mpe nzambe akosunga père nanga kudi mwendi na balwanda kuna kobenda ngai papa amima kudi mwendi ozo comprendre yani ajoka makasi abeti kudi mwendi wana donc abisenga te eza lese nga mona kosala makambo ya bien natindi kwata libanda mboko kende kokota buzoba ya masa na wana te pasaka mpimo mutu ne comprendre te yango tokomomona eza solo vraiment ngai biso te par conséquent etiana yangi bindongo mobali ya pembe azala mabilo na ye azapina ma mayele na ye tellement chérise ata likambo ya la fumu prof na bodeg lukombo babi momi wana baomona ye neta ya bien te eta bien na minute ekomi kobangisa eta ya bien te petsango so tali bomona da petit misu flow et la seginda zemi sikoyo nga ce petit okada seka ya na pale kuna to boka ba petsango te simba te ngabe boso simba te siko ngai na nga muda puso nga peso maele te ekozala su moto apusu te soko mabosi tandi oyo na oye bulo oye kutu kotala biso ya kotala mais oka toyeli biso na baproblème zala mobali zala na maîtrise
likambo elaka moto okomprendre omona okafte oyo molukaki ifo luka nani aussi sango mais na mito sokotika na mozilo pe toa longola bo okomema keba mwasa batolongolese ya fo ya mais ye moko bayebi d'abord ayebi ke masolo basola na momiana nini esalaki momiana komakangama na ye peti wana tokende na ye butu pa docteur kungu lepai kuna pa bololo poso charge donc akumi peti yango aki kozwa bale boye atikaka mbongo mwasi akende kozwa bale nde abetelanga masolo wana te na omona kudu bien te ngana bite tokotaka sipa docteur kuno explique tokoti kuno pa docteur nga asalaka babiloko te ozo comprendre conseil ye apesi biso abi bobota sikoyo petit ye aobota sikoyo yo obota sikoyo na nga muta pusu boye simba te yo lelo nde oyeba oyo ozalaka moto apusu biso eza mosala oyo tosalaka omoi lelo bajeune ebele baatelenga na misala esa te mpo na nini baakompagne te mai na bo avida yaya mosala se ebanda biso awa toza na mosala boa vida bopeto bana kini toza deja na mosala omoni boa vida bopeto deja bana kini baabokana ebele baluka misala na makasi atakaki nchiki afani na pale kidi baazela kaka kompani uta likolo na lola ekoyele biso na stabilité to mais babiloko epesaka biso da makambo 100 000 chaque jour okotisa 1000 francs 2000 3000 okangisa 100 000 ndendeni sikoyo ozelaka mokonzi atinda motoloba donc apart so tosisi kopi na biso tokoti mbambo na bopeto ozo comprendre ezaka te totia bopeto na kati ya bamapango ntimba libanda totambola wana bopeto ezala po makambo ekende kitoko yango gouverneur alingi chantiningo bilalingi mosala bopeto mon cher nayebisi bino namoni babiloko ekoti na facebook awa yosuninaka yo heure nyonso kaka facebook nini yaya namoni boss ndinga mbemba bakomi soki adie boss ndinga mbemba die to soki eza adie koloba teki bakomi soki adie boss ndinga mbemba seki nga mpe kokome maso adaye batindi biso foto te vraiment foto yango ezali yaya ozomona te batindi bina alors bazali na lwanda na bamicheline zangaka wa motema pakudi mweni lwanda kobanda ozala na bango oyebi mwasi ya mafi mafuta bosindinga mbemba moto moko ya bien ntango inaka mashine bosindinga mbemba asala biso ration tokota nango zamba ntango tokende bata malamu kaka nde bata malamu kaka nde tokita carrière asala biso ration te makambo oyo motina mokili eza su te bata malamu baumelaka te nzambe nanga te play oyo basele tokende na lemba wana banini osanti mpena ke mutu mososala nzambe na mutu nanga pena masolo aidanga tro na biso toyeba liwa pena eza mokili oyo yaya me tokosala baminene te ya petre omona mutu oyo mbongo ozoba nayebianga sadaka moko donc tozalaka na donc takumu de pas charge mais yo yebi kaka epanga panique la mort tu fais toi d'où toi la mort nerep na esimbi te me abenga sho na parle na ye nakuta boye bofrère alaka na sere na ye biso yo bofula mamo boabimisi sere esalinga bien te bofula mamo abimisi esalinga vraiment bien te sere vu ke yo yebi ti yo biso ozalaka bien bongo eza mpona yo soki yo te biso mpe tokozala na kimia wana te sere nini kaka ya nanga nini kaka fanisi ya bofrère kimia ko talanga peti na oso naza boye nakoma chef d'orchestre na biso nyonso wana mpo ani mpo balaa opesaka ngai esalanga balaa wana eutaka pa bofre tala parle kitoko nini kaka ntsere na ngai vansi epe kimia po ya ozoloba mpe te eza nini rapia olongo na ndako to otire babengi na telefone bapesi o rapport to nazo comprendre te nakende pour appel mbamo natala boye mama mutabengi mère abengi ngai ayebisingaki yaka sho na parle beau-frère aza kuna beau-frère aza kuna donc rapport nyonso oyebisi ngai ye nde mutai koloba ali boma omoni elolo ali boma na mutu na moni ane eloko moko ezotokolongo na ye siko ye aoyaka mbango ayopesela nga barapport tala leki na ngai moni na ndako eza biloko mosu nga nazomona awa bapene mosu nga naosibir kati na ndako oyo ata yo moko so lelo bali na ndimi te ke obanda olingo tikaka mwasi na yo bongo te biso mpe tozalaka lese mpo na yo na bien so lelo ngai
na osouffrir na ndako eza cause ya beau-frère. Ah, c'est yo souffrir yo ndovanda kimia bopala bien otambola lix vivra tout kitoko biso ko tozala bien ba petit na yo malgré tout biso ba famille biso to les na ba griffe mais biso griffe na biso za yo siko aya na ke ba mbongo tala mbongo oui mbongo est bien l'argent répond à tout mais na kati fois na kati bolingo yango zomona pasi mususu bokondani basi mususu libanda e mwasi wana aza mabe mwasi me boyebi te oni nazomonaka pasi na ndako ne mpo etinda ye abima libanda to akendaka nde kotambola mpo ase défile tala ekinaka na okoko kuti koloba te mpo eza na soni eza soni mpo soni na mina bana kobimisa mabe na ye awa je pense que oyine eme so toloba kutu ya kangisa bilo oyo tokende je te le jure bombe mingi na bombe mingi na bombe mingi ayaka kuna kopesa ba rapport ezanga mutuna makolo abana na kobokisa no devoir ya ndako ya foyer na non arranger na foyer na kopesa ba rapport po ni kolinga koweza le po nga kena kopesa ba rapport so nga bina mo kopesa rapport nana na yete na kopesa rapport ya lolo o azapo na kena ni pa ba ona kopesa rapport ya lolo ya awetala so ba moni mutu na foyer so moni mutu nga kena kopesa yemta mabe mais oui là so kosa woni ngai nga avant na loba na vérité nyonso ya lolo il faut yemo kwa sala wana Rifi Mbote. Aïe aïe aïe. Yoka liste moi original bagolela te. Yoka ingénieur vidala